La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tout le 24 commune, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebo nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là, écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous appelez nous contactez nous, nous nous sommes là et la livraison à domicile ça s'est fait avec beaucoup de sécurité achille alli bonjour la famille mbote bandekoyo kojo so biso mbote na batu nyoso o bolandara irsil be te la tv wana to yebi bonjour bonsoir yango e de Pandakana, ero yo o kolanda biso bande ko na ngale do le camp ya pasteur Moïse Mbiye na pasteur Mike ka nasi to ba video ou e circuler na internet to vraiment mama ka nyoso o e circuler na internet pona Eh, réconciliation ya bango mibale na matanga ya mama na biso blanche tounasi eske eza ya solo to eza ya lokuta yango lelo toyei kolobela awa na ursil botelwa tv alor bandeko na nga napesi bino mbote esika nyonso bozali bandeko nanga oyo bokoti mbala liboso enka bosabone ka nde nalobaka soki eza pmier fi na yo ovisite ursulboteloya tv soki eza premier foi na yo okɔta na chne na biso vrime ntango akoti kobosana te abonevoucomntelike partage nzambe akopambola yo alorndeko nnga osabone ocomnte o, o, o like Ou partagez biso na Facebook, ou partagez na WhatsApp, ou partagez biso na Messenger. en tout cas partagez biso partout, nzamba lola ako bambou la yo. Karande na système a bien, ndeko koti, ndeko saboné mba la liboso, ko bo sanate klike cloche ya notification Tango fini cloche à notification et ko permettre yo ba mm. analyse nyos ou yo. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de maxi bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturelles et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser la tension et la glycémie, nettoie les reins, soulage l'hémorroïde et la constipation. Chez les hommes, le maxi bien-être restaure le dysfonctionnement sexuel, l'impuissance et l'éjaculation précoce. Maxi bien être est disponible partout dans le monde. Passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com. ya notification ekopermettre yo tousles analyse oyo ekokota narsilboteloya tv okozwanoicatio ango lokolaesae alor bandeko na nga tolobela nanopub oyo euti koleka publiit oyo euti koleka ezali yaaxi bien etre alor bandeko oyo boza na maladi oyo batangi wana tika naa binokeaxi bien etre eza trs eficace ezolongola bamaladi nyonso na nzoto ezosokola zotoso ezokomisa nzoto nabiso pepele Donc, maladi nyonso oyo ebombama na nzoto maxi bienetre ezosunga bapapa oyo bolembu ekota na nzoto na bango bapapa oyo bakokaka lisusu vraime kosepelisa basi na bango te maxi bienetre eza wana mpo na bino sou sou na to mpe bamama oyo bazalaka lisusu na bamposa ya nzoto te entouka makxi bienetre eza wana ezozongisa basysteme nyonso normal livraison ya maxi bienetre eza partout dans le monde alor

toyokaki na diskur ya papa na biso marcelo tunasi ntango apesaki diskur na ye alobaki bie ke liwa ya mama blanche eza liwa moko esangisi basala ya nzambe liwa ya mama blanche eza liwa moko eyokanisi basala ya nzambe oyo oh bazalaki koyokana te wana eza maloba oyo oh ebimaki na monɔko ya papa na biso marcelo tunasi alor toye mpo tosolola mpo tokonfirme barumer oyo ebimi concernat papa na biso moïse mbie na ike kalambai ndeti nga nde naza boye nakotra nako ango m mabe te ekozala esengo mpona nga soki lelo paster mik kalambai na moïse mbie bazongisi relatio na bango relatio na bango ndenge ezalaki liboso entoka ngai rslbotelo e ya tv ekozalam eloko moko ya esengo mpona ngai bande konanga a la a déjà pasteur Moïse m'bié a leca déjà une mission topé pasteur Mike Kalamba a leca ka qui une mission tout a pasteur Moïse pasteur Moïse a leca qui une mission avant concert a, a ou à na stade de martyr a leca qui une mission tout na qui a à propos des relations

akonfirmaki misala ya ndeko na ye ntka akonfirmaki vrim e ndeko naye ayembaka bi ndeko naye aza vrim for kote ya mziki soki toye mpe epai ya papa na biso ik kalambai ntango asalaki pe nini nye asalaki banini conference na ye azalaki mpe na barponse oyo azongisaki mpona paster mose mbi dall paster ik alobaki akobanda propagande nini ya concera Qui s'attait ce qui nous concernent, il y a Pasteur Mike et Pasteur Moïse Jumbi et l'équité. Tout mon qui déjà communion wana, tout mon ami qui déjà l'isolant wana, tout mon qui déjà et l'obélie Et bana déjà coluba et elobeli wana elobaki deja ebele ezalaki deja na barponse ebele sanke nga nayo toyeba alor kokutana naya bango na matanga esengelaki ka báesana mbote esengelaikka bsololao bautnai nlioyoznamatnga bzbato t toyebi omoni bapaster amboka na ba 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 ambo biso bandeko lolo tolobela kaa paster ik na moise mbi ma toyebaka ezakaa bango te tolobela ka paster mike ná moise mbieme tóyeba eza ka bango mibale te oyo bayokanaka te na monda ya bapastɛr bapastɛr ebele bayokanaka te bapastɛr ebele oyo tokotánga nkombo te bapastɛr ebele oyo batika bato na ba o, ba o, ba ba ignorance bayokanaka te

Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturel est reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes. Depuis plus de 10 ans, le Maxi Bien-être Café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique, améliore le sommeil, aide à stabiliser la tension et la glycémie, nettoie les reins, soulage l'hémorroïde et la constipation. Chez les hommes, le maxi bien-être restaure le dysfonctionnement sexuel, l'impuissance et l'éjaculation précoce. Maxi bien être est disponible partout dans le monde. Passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com ba pasteur e belé courant e les cacaté entre bango ba yo kanakaté ba conflit na bango to e raté e bandela na nini ba la nini po naka musala ki pasteur to po na musala musique to ndengene même mi ba musicien chrétien ba yo kanakaté e belé meleo na matangaya mama blanche tunasi tomonaki bango nyonso bamaba bazalaki wana tomonaki bango nyonso bayaki kolela elongo tomonaki bango nyonso basanganaki tomonaki babandaya koya wana bango nyonso bapesanaki bambote kal nde balobaka liwa ezalaka eloko mo eyaka mpo eteya biso nasir liwa oyo eyei eteyi bango ta bolingo oyo balakisi bango nyonso tala bolingo oyo balakisi tomoni mokolo y paster moise mbi yayaki ezalaki mikolo paster mie kalamba ayaki bayaki baya baya bango nyonso nzela moko bake kopesa nani mbote kuna bapesanaki bambote bango nyonso yango moni paster marselo alobike liwa ya mwasi na ye eza liwa oyo elobi ebele eza liwa oyo esangisi bato pourkui parceke basololaki bango nyonso bapesanaki mbote bango nyonso meme bajoel franci tatu bapesanaki bambote na bamai kalambai ma aparavat ezalaka yango te oparavan bapesanaka bambote te meme base ya kosini kaiba baana bato oyo baslisaka baa mpe na bato oyo basolisaka te ec eza vraiment malamu mpona bana nzambe mpona bapaster oyo baoteya biso liloba nzambe mpona bato oyo ba baoteya biso na misik atraver banzembo na bango baabsoliloba nzamb c eza vmn malamu bango na bango ntre bangonbangobzala na bakonfli moobalobanaa t uo basoolaka t boyo basoolaa t eza vrimn malamu bayokanaka ba te tomoni paster joel franci tatou alakisi bolingo na ye auti mosika azalaki na voyage azalaki na kisasa te azalaki na voyage mei asali kanmeme efore ya kosomba biye koya kisasa mpo na koya kolela namoninga ni paster oyo azolela

Ya, ya avion afuti mbongo na abiye mpo aya kolela na moto azolela elakisi bolingo siko bolingo wana so bozala nango bino nyonso eozala malamu mingi bolingo wana so bozala nango bino nyonso bapaster bomonake bokoevole makasi oy e ozala malamu mingi paster barute banda akufaki paster nini oyo akekuna tomoni kaka maikikala mbai akendaki nayebi te soki paster moise mbi akendaki namoni maiki kalambai namonaki voisilom namonaki paster walesa bato nga namoni bakei bango wana ekokamwa na matanga ya mama blanche tomoni tolea toules paster azalaki wana tona oloba tous les paster cetdire tous les paster kolongola moto te bapaster tout bazalaki wana ezana bapaster ya minene ya mboka oyo boyebike bapaster ya minene oyo bazalaka meme pana babetise oyo balekaka meme pana baminiature bazalaka vraiman na mamba buzoba te bapaster tout bazalaki wana so bozala na bolingo nyo so. bo bo so so bino nyonso bolingo bomanifeste soki ezala bongo soki korene kati na binobno pena malamu mingi bino bon batilité ba, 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 ba oo boye boz basala nzambe bokmalkabato moko boyeya bo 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 mokili boza basala nzambe bokomaloka bapagano ba, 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 ba moko boye basala bo nzambe na baconflit bapaster ba na babinemi Ba pasteur a R2 basal ba pasteur mais Nakou Baza na kouzou, ba sa binemi entre Bango na Bango. Bomita la vina bino, omita li, ya mouninga. Ta e tala liwa ta ya mwasi ya moninga meme paster marchelo yo mpo ezalaka mpe na bato moboye mpe e mosusu mpe ekiri moko boye bolobanaka te ekiri moko bokipanaka te mai tala lelo ntango bango nyonso bamanifeste bolingo wana na liwa ya mwasi nayo eza biloo moboye eteya bino nyonso nalongoli paster moko te natie bapaster nyonso en général babiloko oyo eza babiloko mo eteyaka bino lelo bato ebele balingana su kokende ba eglise te grâse ya bapaster na biso eya ba na bato mosu balingana bango su kosambela te ya na bato mosu bakomakosambelaka na ndako ke nga nasambelaananga ka na ndako na boyana nanga kokende baeglise wana grâsi ya bapaster na biso bapayster ya rdc bakimisi bato ebele kokende baeglise bapaster ya bakongo bakimisi bandimi ebele ya na bato mosus bazwa badegu bakenda asw église te grâse ya bapaster grâce ya mabe ya bapaster tomonaki morizja ay abimaki ayeki koloba tomonaki nayana lisusu tomonaki abimaki wana oyo ayaki koloba ba nimporte qo wana kaka mpona bapaster bapaster baza na basekre ebele ya mabe oyo soki batandeli biso yango liboso awa nasili bisoso tokogire tokokende eglise te ma eza kitoko te mpona bato oyo baoteya biso liloba nzambe eza kitoko te bandeko na ngai

royobdropulaio oyo badétrircomunauté congolaise bapaster yakongo bozodtruirounaté na biso bapaster ya kongo mis bakota na bapolitique bapaster yakongo ebele bakota na baloze combien de paster ya kongo oyo bakota na bamonda mabe yango lelo bomona ata baprovoke bavee de priere bokokende botondisi bastadi botondisi soki banini me kati na bino moko boya na bonzambe te bapaster bino moko o boa na bonzambe te bandimi bazobondela na église na bino to oyo bozobondela mpo na bango eya na bandimi ebele baleki meme bapaster na bonzambe bapaster yamboka na biso ebele baa na bonzambe te me boomona bo eglise e ya monene boomona paste amwa abondelak makasi me aanaye na bonzambe te likoló na yngo asangisaka na bamisala mabe eya kitoko te eza kitoko te so bokolingana mpenza so bokokɔtisa yesu na mitema bozongisi yesu na mitema na bino na ndenge moko ya bie bozwi bolingo botye liboso bosambelela biso nzambe solo bozwi bolingo botia liboso bomona tokotambola malamu mboka na biso etambola malamu te puka masumu eleki ebele bandina bapaster ti ekiti tina se bokoma ka bata babasi oyo koto na basi na ye omonana matanga oyo koto na basi na ye oy koto azya bozoya matanga nalata bia na kokutana nintel na bino bapaster bapaster na biso bakoma na bakonkeranse tina makamba mituka amema motuka bien asala boye mwasi naye alata boye mwakocompare meme basi na bino mukili ezokende wapi et-ceque bokoselela nzambe to bokselela nzambe te antuka maloba oyo oh, papa na biso marcelo alobi soki mpenza ekozala ya solo to soki mpenza bokosalela yango ke boyokana mpenza libela bosala bamasara te e bosalaki mwa sara moko omezaki na matanga avbcup de person yngo bosalaki ma saraykopesana mbot poure leke bino bolobanaa bosalaki mwa basntima moko boyakopesana bambote na miso ya batona mitema te mate, eozala malamu te nde bopesani bambote bino nyonso bopesana bambote ya libela bopesana bambote ya libela ya reconsiliatio oyo bokosolola bino na bino so bokopesa na bambote oyo ya mitema te bambote ka ya monɔkɔ ya liboko kaa mpo bato bamonake boyokanaka nzambe akofrape bino nzambe akofrape bino nao mona jijima na biso bacongolais eozala grave bandeko na nga jujema bacongolais eyokozala grave eya na bato ebele bakozala surpris pena boye paster na bango oyo oh bango batiaka motema paster oyo ateyaka bango malamu paster oyo bamonakake soki nga nabondeli mpo na mwana na ko nga kobika te ifonakende kapa paster eya na bato ebele bakozala surpris ntango bakomona paster pena akelifelo yo mondimi okelola bato ebele bakozala surpris na eloko wana bato ebele vraiman bakozala surpris na likambo wana eya na bamama misusu akokaa kobondela mpo na bana na ye te mwana kozaa maladi mai ye moko akoka te il fot azwa telefone abenga paster paster ya kobondela mpo na mwana na ngai mei ye moko aza sir te na nzambe na ye combien des paras oyo bakomisa bapaster bayesu na bango

yo moko oza kapable ya kobondela mpo na libota na yo o bato ebele bayebaka yango te yo ndi oyebi relatio yo na nzambe eza na yango mabe te kobenga obengi paster abondeli mpo na yo ce pas movais mai relatio ya yo na nzambe yo ndi oyebi yango relatio ya paster na nzambe oyebi yango te bapaster amboka na biso ebele bazodetruit biso soki bokozala vraiment bokosala réconciliation sinsere ekozala malamu mingi omona nzambe bakozala kati na bino meme baeglise na bino ekomata meme baministère na bino ekomata meme bakamba miziki na bino bon Bomona même baba ma musique na bino e o mata. Lelo Moïse mbi ena maiki kalambai so ba non babeta beta featuring moko ataba tie billet cinquante dollars ba o joie batoe belé pourquoi parce que batou ba la ba ke komona featuring wana batou ou sepela ba ke komona reconciliation wana e oza malamu. Bo se reconcilier kats na bonzambe et oza malamu mingi. Ba ndoko na na komina souka en toka na yaki se so kara ka likamboyo abonnez-vous, commentez, likez, partagez et lmuigiosbsala nzambena biso byokana tobondela mpe mpo na bango nzambe alola akopambola biso alor ndeko oy okoti na irsi botelo ya tv sok eza mbalano ya liboso kohezite te kosabone kohezite te kocomante koezite te surtou kopartage ekozala vraime malamu mingi ngai na bino tokutani ala prochaine occasio soki yesu azongi te Tango abonné au cliquez sur la cloche de notification pour rien rater donc pour ne rater et comme quand chez la TV alors cliquez sur la cloche de notification. a bientôt à la prochaine occasion Bisous bye. Troubles du système immunitaire, chute de tension, maux de tête, fatigue, perte de poids, frigidité et diarrhée. Dites adieu aux inconforts et retrouvez une nouvelle jeunesse avec une tasse de maxi bien-être au quotidien. Une solution bio composée de plantes traditionnelles, 100% naturel et reconnue pour sa vertu. Une formule adaptée pour hommes et femmes depuis plus de 10 ans le maxi bien-être café renforce le système immunitaire, restaure la fatigue physique améliore le sommeil aide à stabiliser la tension et la glycémie nettoie les reins soulage l'hémorroïde et la constipation chez les hommes le maxi bien-être restaure le dysfonctionnement sexuel l'impuissance et l'éjaculation précoce maxi bien-être est disponible partout dans le monde passez vos commandes sur www.maxibienêtre.com la santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable achille Arquois. Déjà, à Kinshasa, tout le 24 commune, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xilebo nous vous recommandons l'eau potable. Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga, Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. asile akwo maya cimio ya peto